na obenda menda suki na nga boye bomwende na bandaki na otiango ka boye donc eza style na nga kaka style na nga nde nalingi ka ezalela. Hey, alléluia. Hello, welcome back to Kula Skin. Kula Skin na ye lisusu lelo na video na ngai ya lelo na eko lakisa bino ndenge ni nasalaka suki na ngai ya mikusi ndenge eza boye ndenge ni nasalaka na bima quand même propre na miso bato pele nga moko esala ngai bien yango lelo na nalobaki na ya ko lakisa bino ndenge ni nasalaka suki na ngai si na sokoli yango na toko sokola yango très bien. Mbote nesika nyonso bozolanda nga na pesi bino ba mbote ebele na yebi ke boza bien par la grâce de Dieu malgré ba confinement oyo lokanga mina bandako donc nzambe asala biso grâce vraiment kala mingi te tokobima pe tango tokobima tozala toujours en bonne santé to mi batela toujours parce que maladie ezali esili nanu te to mi batela tozala bien to protéger bana to protéger biso moko to la biloko ya naturel biloko moko ya bio ya bien ba fruits ba orange ko sala ka ba jus moko ya ba jus na bien jus ya fraîche na bandako to lia très bien soki ezali mbala liboso na yo olanda Kula Skin. Wow, napesi yo mbote ebele penza na lobi oza welcome na Kula Skin. Ngai yo Kula Skin, kombo na ngai ezali Kula Skin. Merci beaucoup ndenge bokolanda video na ngai ndenge nazosala suki na ngai na ekolakisa bino ndenge ni nasalaka ya ngai suki na ngai na tie eloko te. Po soko ozotia gel na mutu, soko meika kotia ta pomade to eloko moko boye to crème moko boye suki na yo ekosala ba pembe. Nasela nanga ba gel ebe na ba lisusu mai ndenge eza na ba lisusu mai na mutu nanga parce que naza posa eza oza suki mila eza suki mikusi eza na ka même formule mais ngana ekolakisa bino ndenge ni nasalaka oyo pe ya ngai suki nako tracer boye na tracer suki nanga tonga nanga naza ba forme ebele nasalaka yango na bandolakisa moko na Kula Skin ndenge nini nasalaka ya ngai suki nanga vraiment eza naturel a défriser yango te azokata po esala nga kama forme moko ya bien moni akata yango na ndenge ya mopanzi boye dakotuma ezokita nga dene elongi nakata yango tout droit nakati yango mopanzi po esala kaka bien elongi no ezala propre po na ba confinement oyo mosusu suki no eza nango mikuse mais ozoyeba te okobana ndenge nini nayebi ke bashop oyo batekaka ba gel ba mèche eza ya kofungwama te mais na Amazon ezali so okoti Amazon osomba gel na yo osomba pomade na yo okosomba penza nyonso oyo olingi ndelo ya mo pe katama na pasi lakisaka ndenge nasalaka ya ngai suki nakozwa brosse na ngai oyo nakopenie na suki na ngai napenie yango très bien so omoni kozala suki ya mikuse na ndako ozoyeba te ndenge nini osala landa Kula Skin omona nde Kula Skin ya bimaka na ye propre na suki ne po photo ozala basuki propre abandako eza te ovandi na ndako suki sali to kangi yango banati be okangi basuki do ezosala kaka bizarre toyekola kaka kobongisa basuki na biso tozobongisa ba teinture tozobongisa nyonso tobongisa pe basuki tala kutu na tie na gel te mais avec boye pe oza déjà propre avec boye ta na tie nange eloko te nini te mais déjà naza propre nakozwa gel nanga nasalelaka Eco Style but lelo naza na oyo naza na gel nanga oyo nayebi ke bien boyebi yango boyebi gel oyo très bien nazosalela yango nasalaka boye nakozwa gel nanga kaka na moboko
nazotia nazoko apply gel nanga botande na sala suki nanga eza na bato misupe batuninga nada suki oyo ezosimba yo ozosala ngo ndingini mpo mutu mosupe aza suki na mikuseka lokwa nga boye me azoyeba te na baconfinement oyo asala na suki wana nini. Donc soki ozotia gel na suki na yo kotia pomade te eloko te. Donc faut kolukaka ba gel ope ekolisaka suki ndeti Eco Style ekolisaka suki makasi me esilaki noninga na komanda yango na sa order nango na Amazon bongo na sombango bomoi nde déjà ebimi déjà bien suki nange ezalaki naturel eza suki ya défrisé te na kati nanga mopandi boye eza style nanga nga mona lingi na kata boye nango kata pe katikati nango kata boye oyo eza style oyo nga naosala na mokolo ya lelo mpona bima nice ata na ndaku naza kaka nice naoluki beautiful mutu abengo na appel video bato mosusu bakoma obanga ba appel video mpo soki atali elongi ne abongi elongi tosenga kaka te eza na make-up elongi tosenga fo kotraite yango kotraite babouton wana bouton soki na esili te kolemba tata bayebisi yo tia nguba na elongi tia nanu meka kaka bamekaka mpo oyebi te eloko nini ekende kosimba yo soki bayebisi yo naoya na gommage moko boye naosala yango na next video naosala gommage moko boye eza nango ya naturel okosomba babiloko na bashop ka ya bandibu bien na batesco ba Asda osala yango nazoya na gommage wana ekosunga biso vraiment makasi bozomona avec sans maquillage déjà na bibi nanga kitoko esenga te na tia maquillage donc na ye penza lelo sans na otia nanga maquillage te nini te to yekola na kobongisa poso na biso ba poso na biso eza ba bouton to eza salité eza na ba graisse eza na makam luka kota na ba sala ka ba recherche okoti na so oza bimi bouton okoti na YouTube obeti okoti soki Kulaski na sala ki mo masque mo be meka eza mabete ba meka comme on ne sait jamais ba meka kaka na ko jasko brosse na ngao na osana ngelo te na osaka simple kaka gel nyonso oza nango na ndako me mingi Eco Style pe ezaka bien me oyo ezaka pe makasi ekangaka Eco Style ezaka bien parce que yango ekolisaka nde suki yango nalinga yango me naza nango te fona komanda yango na Amazon nde yango wana bozomona ndenge nazobenda suki nanga ta ezalaki nature ata oza suki milayi eza nango kaka ndenge moko osala nango kaka ndenge nga na osala boye to ekola bongisa basuki na biso na ndako nayebi ke bamama ebele ba jeune fille ebele na micho ata oza suki milayi eza boye luka gel na otia nayebi ke bato mingi balinga na yango otia bagel te bongo soki na confinement osani soki mpo otie oza no na gel te so oza suki milayi obendi suki noka bien obendi yango mo eloko moka ya bi openi yango bi obendi mwa bagel okangi yango te esika moko so olingi no mpo bato mingi balinga na bango mpo tiatia bagel na basuki na bango te baobanga ekata me Eco Style ekataka suki te nga kutu ekolisa yanga lisusu suki na osala 2 video oyo eza pona na osala pona gel mais soko olingi pe suki no ezala curly na koya pe na produit moko na salelaka oyo na sala suki nanga curly po mo bomona yanga bomona Kulaski mo asali suki ne selo kwa curly mo na sali boudon nazo changer ka pona bima beautiful na bima nice na bima présentable ata na miso abana po ani faut zala ka mama moko asuki asalite liboso abana na yo pe non ba no pe fa mona ko beautiful ba mona my mom she's beautiful mama nanga za kitoko na après ça ka mama nanga za propre ata za ndako me asala ka suki ba bito cha ba beauté na ndako so po o mesano cha nini make-up cha na yo peza mabete mais so po mesano na make-up te luka ka suki no za propre bongisa poso no bomona ka nde na osala na obima lo kwa chinoise muto atala nga ba bi koko na bino azaka flamand to nini te baya tuna nga babi yo obotama na famille ya ba chinois to nini mais nabotama na famille ya ba chinois te mais na osala suki lokwa ba chinois bomwe nde na osala na obenda suki na nga boye bomwe nde na bandaki na otia moka boye donc eza style na nga kaka style na nga nde na lingi ka ezalela style nyonso osala ezala ngo mabete bomoni awa na kitisi yango boye awa na lalisi yango liboso donc esala kaka bientôt moto amono wow you look nice omoni
Donc lelo na ikapona lakisa ndenge ni na sala suki na nga bino moko bomoni naza na nga sans maquillage na otikola mukana nga kala te na sokoli na lobi avant na sala suki na lelo pinga fana lakisa na ba boni nyonso ya Cool Skin ndenge ni na sala suki na nga soko surtout mingi pona bato pe ya suki mikusi soko omoni koza na ndako ozo mitungisa mokangi ba nati na motu ozo ibatende nyo banda tout ça la propre ata to za na ndako suki no feza ka bien moi si faut suki neza la bien moi si suki oza na suki no bien o suki ke mo elo elto ta Cool Skin na suki ne ke mo elo elto ine o bongisi poso na tina nga ni poudre na tina nga ni poudre na ne lo côté bino moko bomoni na tika ma o tika ko sokola na sokoli mutu na nga ponde na suki mekuse bwe na sokola mutu na nga tous les jours vraiment na tikola ngo tous les jours so na ke sokola na tie shampoing na sokoli mutu na nga allez so na za po so charger na nga na tie amona sala na nga pe ke ali po suki na nga za défriser te o défriser na suki te po ba défriser wana ezo kata bato ba suki nga suki na nga mekuse o kana kata mo déjà 3 fois po anini na mekaki boso ko tia tenso ya mwa chocolat et na moni ke e comme o kata nga suki na défriser on a défriser sous baby singa suki soko za tenti ko meka no ko défriser suki te soko défriser suki no suki na nge kende ngamona kata suki na ngamuta singa suki azate ngamona zi ciseaux na kati suki na coiffer ngo très bien parce que na micho ba salo izate soko moni ke o ko kano sima ngamba suki te kata no suki mikuse boye o sali na ko tsano ngana tina nga ba cointe bo moni ngana ba coin na tina nga coin ko amibali te soki ndenge ni na tie cointe na tie lote suki na longoli ka likolo esili na sali mwani na nga boye esili poka na bima propre na miso abato omoni pona bima ka propre na miso abato na sali na nga boye na kati suki na nga to na sisi na tie jeune na nga boye na okende na ozwa séchoir so po lingo tsa séchoir o tiso pes o tiso séchoir te eko ka o neto za msuna ndako ke sikate nena o sasa na nga ka misala e ka ka yango moko evanti na ngo pe propre bomona na bilo kwa na botama na famille mo ba chinois moko bweta ata lonje na za mo chinoise mo bwe mais eza na ko moi style kaka po obima ka propre neti na ndako bwe mo na otanga talio mommy you look nice to bimaka bien to za la propre to bongisa basuki na biso soko za muta suki mikuse na encourager o sala ka wata boye midele eza ngo ebele ndenge kana na bendi suki na nga kitoko boye déjà so poza prestige na yo to ponytail na yo okokipe kotia so za prestige na ona ndako ko hésiter te ka nde na bendi suki na nga boye oko changer pe eloko moko ebimisi osusika prestige so oza ngo ya forme nyonso oza nango neti nga boye naza nango na ndako na koya ka na zwi na tie boye wana faut o sécher suki na yo très bien so ko sécher suki na yo bien oye okotisi boye okobima pe mabe te okobima kitoko makasi okobima pe bien makasi donc au lieu ko lalisa suki no na se okope ko zwa lisusu obendi suki no boye okanyango ma lisita moke avec suki ya mikuse o sala boye obimi pe nice o look pe nice esali mabe on ke esali o bien ndi ba sali o suki na salon mo boye donc to ye koloko sa mo ba suki na tsa mikie ya boye ateza suki milai mikuse bo mwende na sali yanga wow, I'm looking nice. Oh, kitoko esali nga bien la sepeli na moni. Na bimi na nga bien, esali nga bien.